nzembo oyo osatire ya babiso papa oyo eza nango balite ya nalamuki na mpongi nakuti na miso na ngai toli mpinzoli souffrance enyongi nzoto ebeti mpe molimo ezali ndoto te masolo te réalité ya vi ya kolai ngai pasi ya bolingo neti zeminani akotelema loba amemela yo ye ndako koba ye peli moto asiki yenei elvise shuga na samwe Mama, so yeah, na we bakisa una ngai bolingo na landa kie esukelinga mabe na sala bonie soki babandelaka mokili na ndimina na familia Elvis Sugar atako moito mvula andimi bapasa souffrance ya lolango Salomo Escadela amune komi mboma ngai nazokoka lisusu te mona motala emotiki ngai na banana yo nandimi na vivre lokola fef me pana baza oferete yo papa na bango ozali ye Elvis Sugar yeba nyonso tozalaka efutamaka kaka na se bana ba innocent bakomi bavictime ya separation ya ngai na yo conjoncture lelo mpasi mingi ye nateka makalao nasala kindumba ye natuna o nanie nasala nini ngai conjoncture lelo mpasi mingi nasala kindumba tonini bolingo nalandaki nakomi otelenga na lelo mpona bana mawa na ngai nalele mingi na bote pasi mingi na motema souffrance ya boye ezolanda ngai ye nalele mingi na bote pasi mingi na motema souffrance ya boye ezolanda ngai fridole bokomoe engaye fridole bokomoe akufelaki mama fridole bokomoe ngai naleli bolingo nalandaki ye esukelinga mabe nasala bonie soki babandelaka mokili nandimi nazonga na famille Elvis Sugar atako moito mvula nandimi bapasi ya souffrance ya lolango mona motala nengotiki ngai na banana yo nandimi na vivre lokola bostoko me bana baza ye orphelete nandimi na vivre lokola scrap me bana baza ye orphelete nandimi na vivre lokola mulopwe me bana baza orphelete nandimi na vivre lokola soleil me bana baza kivambrana nandimi na vivre lokola bil me bana baza orphelete
Nandimina vivre lokola weranson me bana baza orphelente yo papa na osalie Nandimina vivre lokola edo muzamba aza orphelente yo papa osalie Nandimina vivre lokola yani kayena aza orphelente papa na ye azalie Nandimina vivre lokola ervegola me papa aza orphelin papa na ye akenda ye Nandimina vivre lokola ferregola me bana baza orphelete papa na bango ferregola zalie Nandimina vivre lokola dudu mwaka aza orphelete Nandimina vivre lokola dudu kamalando aza orphelete Nandimina vivre lokola sebe Nandimina vivre o Lelo mula libolo se amabele Yaya ana mawa Lelo mula libolo se amabele Yaya ana mawa Yaya tika ngaina boloko Boloko Yaya tika ngaina sise Mokile ba tika ngaina sise Bana kena ba Mokile ba koma komone na ngaini Lekina yo ya Nandimina vivre lokola Me pana kaza la limtonila La limtonila Branovich Nandimina vivre lokola chouchou Me bana baza orphelete chouchou nakatila C'est bon ça Moi les envoie improvisation Comment on a besoin de tout donc il y a moi là Voilà tozela donc ça dire tout ça la batterie tout est en bunda tozela kuna avec ça tango te ya on a tout ça na sur improvisation ya banze mbobani tout monde wana non na pesi mon comment zo mati ça dit na que ça fait longtemps depuis ba confinement et bandi mes fans au monde na la télévision te Parce que comme je dis toujours que mes œuvres parlent à ma place, je n'ai pas besoin de passer encore à la télé, à la émission. Ben oui, c'est vraiment important aussi à la émission parce que ma fan partout au monde là où vous êtes. Donc vous avez besoin aussi de me voir à la télé, dire aussi quelque chose, commenter aussi par rapport à l'acoustique aussi. Je pense que le dimanche là, je vais passer chez Willy Kayimbe. Ça s'appelle quoi chaîne des amis Digital Congo. Donc je vais passer en direct mes fans de partout. Si c'est partout aussi, bon. Je pense que nous, on va essayer de le mettre aussi en direct Facebook, Instagram, YouTube. Donc voilà. Vous avez un petit coucou un peu. Ça fait longtemps que les gars Instagram. Donc vraiment je vous passe les bonjours partout. Là où vous êtes donc voilà. C'est votre artiste humble serviteur de la rumba congolaise, Congolia. Comme on dit toujours que non, mes œuvres parlent à ma place. Donc voilà. On a pas de ça sous mon corps.
Ouais, bongele. Napesi mbote na bastaff na biso nyonso. Napesi mbote na Arnold Matiki Ova, napesi mbote na Maître Berado Prince des Amunda, Dems Shai, Shafi Japan. Napesi mbote na Charlie Kunga. Napesi mbote na Yapa Pimbala. Napesi mbote na Guilherme Indo, les mannequins de Paris, napesi mbote. Napesi mbote na Pera Soraya Cherigola, papa na Shadia. Napesi mbote na Ben Munga, bato ebele bolo na biso bazala na Bruxelles. Napesi mbote na Dolphe Kabongo, l'intouchable Lou Muzamba. Napesi mbote na bafille à Paris, napesi mbote na bafille à Bruxelles, napesi mbote na bafille à Londres, napesi mbote na bafille à États-Unis. Vous êtes tellement nombreux que non, ben, si je commence à citer les noms ici, je pense que non, trop là. Mais bon, ma femme n'a pas Afrique du Sud, ma femme n'a pas il y a Hollande, n'a pas Nancy Nani, n'a pas si mot théâtre, Nancy Nani, je vous salue, n'a pas si mot théâtre. Ah, tout ça, on dirait que nous avons côté Sougon, Zambé. Côté là, côté là. Côté là, ah, maman est au côté dans le monde là, non, côté côté. Ouais, on a ma base sur ta côte. Mais aux Allemands, si on a parlé, tu dois travailler chez nous. Tu travailles chez nous à la maison. Voilà. Après, si on a. Ah, Berado Prince des Amunda. Ah, Mobile, il y a Cécile. Berado Prince des Amunda. Mobile, il y a Cécile. Cécile Betancourt, Kakouji. Cécile Kakouji, Betancourt, on appelle ça un beau théâtre, Betancourt, Cécile Kakouji. Ouais, Berado Prince de Zamon, on appelle ça un beau théâtre, Alta Moda, on appelle ça un beau théâtre, Serge Boula, Taraboula, très important, on appelle ça un beau théâtre, Chico Mabelema, mais l'opérateur économique, on appelle ça un beau théâtre. Oui! J'arrive! C'est ma femme qui m'appelle. On a parlé donc 2 secondes. Pourquoi tu as fait? Pourquoi tu as fait? Pourquoi tu as fait? Tu auras besoin de parler donc. Aimez, continue. Oui! Où ça va la ville? Où ça la ville? Ouais. Donc, pour tout le monde, on a un titre. Là, ma banque a été aux autres, mais si on a un téléphone, ça va couper. Avec un titre, mon donc, il fait tellement froid qu'on dirait tout en automne. Malgré tout, l'Europe me manque un peu, mais bon. On en profite un peu dans notre automne, ce qu'on a ici. Hein, donc, on a 2 saisons, nous, voilà. On profite de l'automne, on a biso. Tout ça, il y a un peu de langa. Yawe sala motema nanga baposha na wala susi na posha liboso na chana oya sima o motema saloli mwaboleti na te na zoto soka na soto mango eza mpona koyambela yesu mokolo bakoteya ngai soki bomotemi makozala na basonke soki amono eza te bonheur azwaka mpe ya bimai na savo yobotola bilei na monoko na lolemo shera batigaso nzoka seke na ye adie kuna balo na yo kadavere bone na vale kuna balo na yo kadavere yabeti katanzala jamais amela mayelo ngai itakadi ya fame opesi na poisson salé olingi na kufa otope olingi na kachwa
réponse exate olé Uyena avec laquelle la miso ya komona kasi jamais kele la ya kulala pungi atana sangi ebele uzoluka mena kokyo pesa moke uzozana na moto na lovayo na kayo izama Dadi Banzu na kabina avec laquelle la miso ya komona kasi jamais kele la ya kulala pungi atana sangi ebele usoluka mena kokyo pesa moke usuzana maboto na kakayo na lovayo neglijama mole kuina alingi na kufao topeni ni satia. Vous comprenez la raison à biso déjà bien dit. Nalobaki na kolinga lisusu pe edo mozamba komo na souffrance baninga kaya na lapati porte d'entrée ya liyangi toyebaka te mpe ya sorti ya kolima treza litoi mwana biso yango bomoni pinzoli nema ye aseluisanga na maparole secret pamona ndobo eteramisi te Jamais makoli akakuta makasi mamoto nakoyaka kolima me matoyi ezalaki toujours expose yango motema esedaki efundinga na susi dalido walker aseduisanga na maparole secret pamona ndobo eteramisi te mwana oyo asokolaki te manili esali edroga bino na bo esali mapena matana bagrasa pinzoli basusi ya bolingo ezali ye elanga ekangi bana elanga ndenge mpe bolingo ekangi biso balingi ye elanga ekangi bana bolingo ekangi biso samata ekilala kaperone kangi bana elanga mwana oyo asokolaki te mandili esali edroga bino makolo livime esilaka na passage bato bayebi kasi kuki te susi esilaka na présence moto olingaki kasi kuki te yo moto o monaki yakoselesonai repensa malamu elibanaka na stilo te Colina tana baby, souviens-toi la comportement na mai. Kakolo mona mana, kolo koko yo kichwe, kotoko. Mwasi mana mubakala kaena, kaonste. Ezali nanga, boy bibien. Kakolo mona mana, mari makese. Yakolomola mwana mama na mayo Yakolomola mwana marima kese Yakolomola mwana mama na maye Elange kangibana elanga Bolimwe kangibiso bali Bibi besilaka Bibi besilaka Bibi besilaka Bato bayebe kasi kukiteo Susi esilaka na présence motolinga kasi kukiteo Yamoto oh monaki Yako sekwesembay Repasa malamu Ebipaka kanastirote Kolinatana bebi ngai Kolinatana bebi ngai Kolinatana bebi ngai Etanatana bebi ngai Etanatana bebi ngai Caprice gola ngai Melenatana bebi ngai Matase gola na bebi ngai Matase gola ya papai
Osegola na baby na ngai, osegola na baby na ngai, osegola na baby na ngai. Koline kola na baby na ngai, koline kola na baby na ngai, koline kola na baby na ngai. Ela nekangi bana elanga, satya kola na baby na ngai, satya kola na baby na ngai, satya kola na baby na ngai. Melina Kenza, oya papai, Melina Kenza, oya papai, Melina Kenza, oya mai. Babo pera mabolingo, likolo ya mabai. Balopi libosuna zongo, nakatisa basuna besube, ebele mai kobilite, mai pete. Nakanga se motema, erika kento kolelino sambo, naboya kukera se apana kimi barunye. Nakota katolika, foya kosambera nzambe, ngai mao, osona ngai mata ya pama, esengi moto koya tola salape ya momisa, famia yo pe bana bayo, ibe bolakisa. Yone héritière, mokuma esalisima na yo, yone mokubatila naye. Ngai mau, koswana ngai moto ya papa, esengi moto koya nonga salape ya momisa, famila yo pe bana bayo, ibe bolakisa. Yone héritière, mokuma esalisima na yo, yone mokubatila naye. Bibi lesilaka na massage, bato bayebi kasi video. Voilà. Donc, aussi si voilà. Et même en bonheur, la mission est là dans le bonheur. Donc, les choses sérieuses, ça commence maintenant. Momo makoso. Momo makoso. Maman Makoso, on a payé sur mon côté, si vous allez dans Paris, mon frère, c'est ton frère Rigola. Studio toujours travailler, on a payé Maman Makoso, Mobali à Bichou Makoso, on a payé Mote à Mingi. Donc, comme la maman il y a boulot, donc boulot dans la calamité. C'est-à-dire, on a payé Mote, on a Pika Sembaya, on a payé Mote, on a payé Mote. Vas-y, d'électro, on a payé Mote. On a boulot, si faut. Ça dit qu'on a les lots. Tandandana, sosako tumbeleke kabrina bu. Merci.